cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, La joie. Shalom, shalom, nzambe na biso azwa lokumu asali biso songolu tokutana mukwalelo mbote partout ozwami shalom et papa. Shalom et madia kuna na mitsita merci papa mbola tobondeli. Na kombo le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Jehovah, tu es la présence na Adonai. Merci Saint-Esprit. Ya osala biso grâce et faveur, tu es la présence na Nzambe. Tu sengi lisumi ya molimo santo azana biso le sika na plateau. Na mission au neuf d'esprit, bande ko na biso bazali ko na biso molimo santo sala musalo kat na bango. To bengani ngone na satana na plateau to bengani ngone na satana sika bande ko so ali ko na biso Nzambe. Joa contrôle notre kosala mokalo le banankolo ezana ngoyi kama ngoyi molimo santo na kombo Yesu Kristo. Amen. Alléluia. Merci balandi ya émission le neuf d'esprit. Tu es sur la présence na biso kokota bandako. Pona to kabula bemongo na Nzambe ezali parole na ye. Donc il musika mingi te thème tezana ngo lelo biso sto kabula retiens ce qui a retiens ce que tu as retiens ce que tu as retiens ce que tu as donc retiens ce que tu as donc simba oyo zanango alléluia lingala donc simba oyo zanango retiens ce que tu as thème ngo kabula simba oyo zanango alléluia donc simba makasi oyo zanango ni mbongo te libala te musala te alléluia nini kondima simba kondima makasi oza nango kondima ondimina nani Nzambe na bomoyo Seigneur Jésus Christ Nazareth pona kondima ezala ba forcer bela mukili ndenge bazula kango bamsu bandimila basi na bango bamsu bandimila mibali na bango bamsu bandimila mbongo na bango bamsu bandimila bambwa na bango bamsu bandimila bandako na bango bamsu bandimila bakoko na bango bandimila batata mwasi na bango bandimila bakambo ebele bamusu bandimila banzete alléluia Amen. yango wana bandeko bina biso simba oyo zanango liloba oyo ezala apôtre Paul azoma na bandeko na Thessaloniciens bino ba Thessaloniciens bo simba kondima oyo bozanango oyo bondimili Seigneur Jésus lokola mokonzi pe mobiksi pourquoi apôtre Paul azali ko sala recommandation wana pourquoi azali ko komela bandeko na kati na lingo ba Thessalonica pour la nini amonaki batebele bakwesa ki kondima na bango batebele babungisa kondima na bango ezalaki mutuya alléluia Amen. Mama kondima eza richesse eleki ba olo eleki ba diamant eleki ba million eleki ba avion eleki États-Unis eleki Europe eleki ba pays nyonso o bato beti la katolo so na kuna esilis na tie kondima so na komika na Europe na bongi na sombi Afrique nyonso tu non kondima wana ngote ya matériel kondima tozo bazali kondima ya molimo na Nzambe eza na domoko o babengi la foi donc simba kondima non de konangai ko kwesa ngote batembele bakwesi kondima na bango likola lipa likola batembele likola bitekuteku balemle bitekuteku batiango soki Thompson soki nini batiango soki nzombo so batiango mungusu ntsunga na kwesi kondima na ye likola kolia alléluia bamuso bakwesi kondima likola basi alléluia mosa bike suko lingingai salabo akwesi na kondima na ye likolo kakalanda mwasi basi muso bakwesi kondima likola mibali soko lingingai na mopesi ba million na usombelo ndako na usombelo paka kwesi kondima na ye likola bien matériel babisimba kondima bamuso bakwesi kondima likola ba pasteur likola ba prophète likola ba évangéliste likola ba docteur likola ba ancien ainsi à bino soko ndiminga na usombelo ndako na usombelo villa apôtre Paul lui simba kondima ndeko na ngai na biloko nyonso tu oza na mokili ko gagner kondima mama kondima yango mabiso na lola kondima yango ezali tike na biso mabiso na lola kondima ezali paquet kondima ezali passeport kondima ezali visa kondima ezali mbongo kondima nyonso za na kati na kondima babisimba kondima ndeko na ngai mwasi ozolanda biso ndeko mobali ozali mosali ozali soki nani ozali fidèle simba kondima na yo oyo zanango kondima eleki nyonso haleluya mutu akosa yo te batebele babimila mokili oyo babenga ba prophète babenga ba évangéliste babenga ba pasteur ba ministre ba docteur bato lokuta
soka bani asimbi lokutela monoko akwesa kondima na yo tango kwesa kondima no sikoyo akomi sikola papier comme ko sakanela yo yango tozomona ke ba faux prophétesse ba bimé belé ba faux prophétesse ba bimé belé ba faux prophète ba bimé belé ba faux évangéliste ba faux ba pasteur ba yakana na lokuta na monoko na mpona kwesa kondima na yo ndeko on dimila prophète mon côté on dimila pasteur mon côté on dimila ancien mon côté on dimila ministre mon côté songolo mais on dimila Seigneur Jésus Seigneur Jésus a lui na recommandation de l'apôtre simba kondima na yo koleka biloko noso alléluia amen autant que passage biblique retiens ce que tu as Bible biso na mukanda ba Thessaloniciens apôtre Paul na ba Thessaloniciens na chapitre 2 na verset 9 à 12 apôtre Paul zobakem bazo banabiso n'apôtre Paul je viens bientôt Seigneur Jésus retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne alléluia nous sommes vers la fin de la période de la grâce et nous savons que le diable joue les dernières cartes pour essayer de détruire l'œuvre de Dieu. J'ai parlé de la venue d'un faux prophète, marchant par la puissance de Satan et séduisant les gens par ses messages et ses miracles. Alléluia. L'apparition de ces impies se fera par la puissance de Satan, avec toutes sortes de miracles, de signes et de prodiges mensongers. Alléluia. Balobi simba oyozanango. Retiens ce que tu as. Balobi que apôtre Paul azotalisa bandeko na ba Thessaloniciens. Bokeba. Satan asatini les faux prophètes. Bazé belé ba faux prophètes. Bazaleka na tango ba Thessaloniciens même na tango na biso ba comme belé. Amen. Na en Europe ba prophète ba comme belé. Bazobota makasi ko botama. Ba auto ba faux prophète ba uta pa nzambete. Bazali Satan nazobota bango. Ba kimi na kombo na semasia, ba kimi na Bible, ba kimi na osala mangomba. Ba bimi ba faux prophète. Siko biso ba na nzambe, tondimi ba prophète onate. Biso ba na nzambe, tondimi ba pasteur onate zo ba faux. Tondimi évangéliste onate ba docteur onate ba apôtre onate. Mais tozo ko kwese ma mingi pona ba bien matériel. Mais apôtre pozo kebisa ba bande ko na Thessaloniciens. Bande ko bokeba. Ngana trebi no vérité. Et tant qu'apôtre, na l'accès bino nzela nzambe na senga ki mbongo moko te. Na senga ki miracle te na simba nzete mona na ki na fuka na ke komo boy. Na senga ki miracle te ya lukuta mais nous sto bana ko sala e bando ko te passer né Jésus. Mais bango bako ya bako bimisa bako sala ba fo miracle na apôtre Paul lobi. Ba fo miracle bako bimisa la puissance maintenant comme la Satan. Baza on va de diable. Et bien Yesu kalata zali kozonga. Simba oyozanango. To kende lola tikela misa muna zali kondima. Kondima so kwesi kondima no ndeko oza malere oza futi so kwesi kondima na yo bosa na lola so kwesi kondima no bosa na wamu dese oko sala misala nyo ndenge na kata ngomba mais so kondima no kwesi ngo ba kwesi ba botu le kondima na tikela ba botu na passeport to mona ba sa ba voyage na Europe na wa pays so ya mukilio ba senga passeport oza na passeport ba yo passeport voyage peut-être faut battre la passeport na yo passeport na biso na biso la kondima tanto ba kondima ko kate kondima zali paquet kondima no faut kambama otambusa na molimo mo santo kondima faut tambusa na sanctification vers purification ya on kondima zali paquet monene oto zali ko le zema kambo belé lobi ko za na kati na kondima la foi kondima ya ke nazana kondima comme ko stambela pona nazwa libala pona nazwa mbongo yangote pona nazwa yangote wa bien matériel yangote tozo bana spirituel tozo bana bika pona kondima wano ndeni tozo ba kondima ya bien matériel te kondima tozo le bila tout d'abord il y a qu'on mérite au royaume de Dieu. Amen, amen. Avec celui qui croira. Oya kondima qui sera sauvé. Amen. Oya kondima yona ko big sama. To ba kondima na sikoyo. Oya sabaki mutu no so kondima. Ye wana ko big sama to ba kondima oyo. Pono big sama oza sali. Oza lobigo pono mérite au royaume de Dieu. Kondima tozo le bila. Faut ko simba o makasi. Amen. Koko mwana nzambe ko yika kate. Koko musala nzambe ko yika kate. Ko sala musala ba mangombe to sala ba assemblée ko yika kate. Musala soko sala ba wana ba œuvre et ko yika kate me kondima. Faut ça numéro 1. Tant que ça musala na kate na ko mo bati le kondima na yo. Tant mutu azana kondima atala ka Seigneur Jésus. On a communiqué kondima na atala ka Seigneur Jésus. On a pese kondima na. Po ndimila ye.
tondimilaka moto papa mpo tozoyeba lisusu te motu ntango balobi neke bateyeli lobe aya abanda osambela vi na ye kokoma bien akokangolama donki vi na ye kokoma bien moto akeili mpe ndenge wana me akeili kaka mpe ezoyebana te aza na kondima oyo ya mwana nzambe to aza na kondima oyo ya tokoloba ndenge nini abili matériel te kondima tozolobela kozala mwana nzambe mpona mérite royaume de cieux omoni mama na mokili toali kovivre tozomona miso tozokola matoi tozomona miso naloki apôtre mpo azolendisa azokebisa bandeko na bathessalonicien na bathessalonika ali bokeba bafo prophète yango bakosala makamusi na nkombo nyonso masiya bakotilize bible bakosala miracle na nkombo me baza ya satan mokonzi bazali satan papa esika nolobi ke bamisusu babungisi kondima mpona bapaster bapaster wana ya faux paster wana bateyaki bango na sansi ke yaka okopambulama mutu akei mpona lobiko te azwa bomoi na seko ayebi ne te andimila nane akete mpona lobiko wa bokonzi ya likolo me akei mpona azwi kondima wana atie na sansi nini ke okopambulama yango kaka simbi kaka keili me andimi te yesu masiya abotami mbotama ya sika te donc esika wana nde yango eza problème mais soki natali kote ozokende ozoba na biso bao babotama mbotama ya sika bayamba yesu masiya mokonzi mpe momibikisi basimba mpo tondimila nkolo na kondime donc basimba nkolo yesu na kondima abaza bazosimbelaka ke akozonga bazozela enlèvement akozonga akoya kozwa bango eza ba oyo ta mosusu yesu amizongi te bakufi kati na kristo kondima wana donc baza nango babungisa yango te basimba kondima wana mpo yango eza tike eza parce mpo eza nyonso tu oyo ekomema oyo na repo ona paradis o na bokonzi ya likolo donc tosimba kondima wana yango ozolendisa biso merci po kondima tozolobela eza babie matériel te kondima liboso tozolobela oyo mérite royaume de cieux mais sikoyo satan ape po apengwisa bato mingi na nzela ya nzambe apengwisa bana nzambe ebe na nzela ya nzambe abimisi susu bapaster na ye baprofete na ye baprofetese na ye babimi ebele bango nyonso bayika na nkombo nyonso masiya ekomi siko business na bango siko bato mingi baza aveugle kozanga molimo ya discernement kozanga mingi kotanga liloba na nzambe kovanda na baenseignement oyo tobengi liloba na nzambe bato ebele bazokosama aza ni mwana nzambe mais likolo babie matériel ndenge olobi kobota kobala kozwa mbongo ebele soki asalaka business soki oye na kopambola yo business okende mosika ozwa million bato sikoyo bazolanda babie matériel ala batela kondima no na kozala ta nzambe ekoki lokola nga ndimi Seigneur Jésus na bata kondima nanga akopesa nga le reste nanzela ta nzambe na mabonde nanga soki ta nzambe ekoki akopambola me bato balingi ya vitesse sikoyo ya mbango babenediction ya mbango sikoyo prophète moko abimi kuna adongi soki atioka loboko nyonso kosenga kopesa yo tozomona ona bareseau sociaux tozomona ona ata na biso tozali babimi ebele bana nzambe ebele na basali mosusu ya nzambe bazango ya nzambe azokosa masusu kolanda baprofete wana soki natali papa na kasi na moi na se awa toza mpe na posta ya mapamboli mosusu tokokoloba oyo eza ke ta mosusu nzambe alaka biso ta mosusu mpe oyo toza na kondima kaka toyebi ke tosengaka mpa nzambe asala nanu nzambe nanu asali te donc eza na bamisusu mpe balembi to makambo ezoleka na mokili ekobungisa mpe motu kondima oyo azwa ya liboso mpona kota na bakonzi ya likolo donc wana tobungisa yango te mpona babie matériel mpona pasi na mokili mpona makambo nyonso na lolenge nyonso tobungisa kondima wana te merci balobi na biso tozonga moke na ancien testament na michie amukanda michie na ancien testament pardon na des chroniques michie mtalobaka na des chroniques chapitre 18 22 balobi na biso ke michie a vu que Dieu a voulu qu'un esprit de mensonge agisse dans les faux prophètes. Et Michée dit, écoutez donc la parole de l'Éternel, avec toutes les séductions de l'iniquité pour ceux qui périssent parce qu'ils n'ont pas reçu l'amour de la vérité pour être sauvés. Alléluia. Amen. Donc, il y a un faux prophète banni le loté. Pendant Satan a quoi na mukili loté? Satan a boit comme na mukili ba démon avant muto sa mona mukili. Donc ayeba ki ndenge na kokosi la mutu, ndenge na kokosi ka Adam na Ève. Ozomona na tango be monsieur, nzamba talisaki monsieur ke ba faux prophète ba comme belé. Bazali pono ko séduire
bato bango na kati mabe na ba prophète na ba prophétie na bango lokuta pona ko longa bato na amour ya nzambe ya vérité bato bazala babikisa mate ozomona yango makundo ozomona tango na biso yango moto ozomona yango moto ozomona ke bakome bele baye na lokuta mais lokuta na mutu aza na molimo santo aza molimo de discernement akokomprendre mbala moko akokombe mama na nga foto senga molimo de discernement et tant que liba na nzambe basala nzambe tokokosemaka te non mutu aza otambusa na kondima andimela sene jésus lokola mokonzi mobiksi aza na molimo santo mutu akokosa ye te po molimo de discernement ekososolo se mutu amaka bazoloba euti mpa na nzambe euti mpa na nzambe te tozwi ndakisi tozwi ndakisi apôtre paul tokotanga histoire yango te meme tolobaka na monoko apôtre paul ntango mwasi wana abandaki koprofitize mais bato banda kondimila ye te azalaki prophétese mais bato ozondimila ye azoba makambo ya solo makambo ndenge eza lokuta te apôtre paul aza mwana nzambe aza mosala nzambe bondimila ye donc aza kotombola apôtre paul mais apôtre paul abi moto babandi kala kotombola ngai azolobila nga bolamo mais est ce que bolamo muti mpa na nzambe apôtre paul azwi molimo ya discernement nzambe apesi molimo ya discernement ekokoma non aza mvoie de diable azoba maloba na nzambe na monoko na ye kokumbisanga na monoko mais makambo azobe euti mpa satana azali ya nzambe te apôtre apamilaki ye abi te toi yo molimo ya piton bima na kati na mwaso molimo ebimaki etosaki apôtre popaki na ngwe molimo sozalaki molimo de discernement yango mosala nzambe nyonso tu basala nzambe bazokosama omona etel moko azalaka awuti na afrique du sud awuti na amérique awuti na asie awuti soki na russie aza makasi mosala nzambe na loko aza makasi tika nabengisa ye ntango nakobengisa ye na kati na ensemble na ngai na kati ensemble na biso comme ça akangola bato bazobika te nzoka ata aza ni moto alokuta makambo nyonso azobaza na mokutu lopa satana aza ni moto ya nzambe te mona pe musala nzambe oza pe musala solo mais koza molimo ya discernement to comme aveugle muto pa emona aloki bino susu aloki na yo musali obengisi aloki na bino susu na kati ya ngomba asali makambo na ye ba miracle uti pa satana azu pe mbongo na ye akena ye likampe na cimetière osalama te mangoma bele epanzana likolo kobengisa bato o baza envoyé de diable envoyé de diable ya panzaka po satana tongaka neta bomaka soka ye bobengisi akosala musala na kombo nesu akobondela na kombo na yesu mais ye moko na esprit azomona ke makambo nyonso aza na kombo yesu te eza mosala kaka photocopie bato te kotia maboko azokompose maboko azotia bademo azotia baesprit mabe na kati na banzoto ya bato mpo nini mosali obengisi moto wana soki ozali visionnaire soki ozali pasteur soki principal soki nani bagrade nyonso bolingi kozwa omona obengisi moto wana osengi otuni kutu nzambe te estce moto aza ya yo nabengisa ya ata te ya koloba na nzambe asamira azosala na kombo na yesu masire ozomona bato ebele bazobimisa kondima oyo baza nango mpona kolanda miracle kolanda baprophétie ozomona kolanda babie matériel na bamiracle yango yesu kristo ayelaki te yesu kristo ayelaki koteloba na nzambe mpo bakangola babikisama yango wana simba oyo oza nango ndeko na ngai ndeko ozolanda ngai miracle monene ezali kondima na yo miracle monene ozali kondima na yo oza na maloba bike la vie et la mort oza na langue yo moko ozali prophète ya vie na yo ozali pasteur ya vie na yo ozali apôtre ya vie na yo okoko proclamer maloba na nzambe na kondima oza nango na kondima oza nango loba liloba moko ya nzambe kati na bomoi na yo kati na bana na yo kati na mobala na yo ekokisama amen mamozali kama babisa amen nzambe azwa lokumu papa na ndenge natuna papa olobi ke mona pasteur na kati ya église amoni ke donc mawe esali ye aza na souci ya bandimi amoni ke bamisusu malade ezosila te baproblème ezosila te donc tobondeli amoni kaka solution ezopesama te tika nabengela mosali na nzambe mosusu ye aya mpona aprie mpona bato mosusu bazwa solution babika selo moto selon moto aza moto wa ministre aza moto mais eloko nde sikoyo nakokoloba papa ata kutu nakende okendelaka ndenge wana ata kutu papa tokoloba ndeni mosali yango oyo tolobi ke moto mosusu ntango abengisa mosali ya fort mosali ya fort wana ntango akoya ntango akoya tolobi aza ya fort oyo ndenge otangi wana sikoyo baoyo ya fort ntango akoya akosisana epe tomona na mokili awa banganga bato ebele basisaka na bango mpasi mpe te na mokili awa eza mpasi mpona basisa mais toke kote mosusu ntango mosusu ministre wana mpe ayebi ne teke wana aza ya fort ayebi kaka aza ya nzambe mais ngo mosusu
mususu aza na ngolu mususu ta mususu aza na don ya guérison oyo ngai naza nango te ngai emonanaka kaka na mwa soki nzambe asali ngolu ya moke mais wana mususu aza nango vraiment ngolu wana kofuluka mpenza vraiment wana don soki nini ya kofuluka ya guérison tika na abengisa ye nano aza na susi ya bandimi siko ntango bakoya akoya mosali wana aza ne ya nzambe mais wana sikoyo yango nzambe azokonfondre biso mpona nini mutu ata mosali wana aza ya nzambe mutu osilisa nyonso na mokili aza te nayebi te soki naza libanda mutu osilisa nyonso tu aza te omoni yesu akutaki yango asalaki na volonté ya nzambe ya tata ne mokanda ya tata na ye oyo akokaki kosala apres akei ti ntango mokili ndenge ezokontinue bayekoli mpe basalaki ya mingi ndenge alobaki bokosala ya mingi bokolongoloba ya montagne longwa kuna eke kuna bokosala mirake ebele onga nasali te basala esalaki yango me mokili bato mpe bazalaki na mpasi bazalaki kaka mokili kaka batikalaka donc nyonso esalamaka na mokano ya nzambe eza motu mosala aza ya nzambe vraimen nzambe ayokaki nzambe apesa ndo me abondelaka mokano ya papa nde esalama soki papa alobi ekokokisama soki papa alobi tete donc ndenge eza ndenge wana ti ntango mokili ekokoma na suka bakolinga yango etoko nsima nde kimi ekoti na mokili ata soki ndeni soki ndeni eza kaka bandimi to bapaster bomitungisama te soki bozosala ndenge wana soki bozokomitungisama boprie nzambe akoyoka bino soki nzambe alobi ke te nakosala ngolu na nga mpe ya mosali na nga moko akouta mosika na mboka mosusu mpona ya atia bato maboko to abondela mpona bato ngolu na nguye ebimonisama ngolu ya nzambe to nguye ya nzambe ebimonisama babeli babika bakangami bakangulama donc nzambe akolobela mosali na ye akolobela otala bengisa mosali na ata oyebi ye te nzambe akolobela ndenge nini oyo okoki komondela oyo bokoki kokutana ndenge nini akoki koyela wana ewuti mpa ya ye nzambe ye moko mais oyo akoyoka mawa mpona babeli bazobika te bato bazobota te banini tobengisa ya mosika ye moto aza na nguya koleka toujours karamatoyi bamusuko yoka te me wana eza mabe eza bamusuko yoka ebi ne ti koyoka tenteni wana aza na nguya soki abondeli bato babikaka basera solo bapasera bien si mais eza bien te eza mabe bapasera solo kasi moto oloba yango nzambe azokonfondre biso bapasere ya solo babondela nzambe na solo nzambe ayokaka mabondeli na bino ayokaka presa ya bandimi nzambe ayokaka ayebi akosala abikisa bato to akosala mirake moto akobotama sama tamsu na mutu kaka na bino moko kaka na kati eglise otamsu na mutu soko uta libanda akoya pe nzambe aza na ndenge ebele asalaka mais esala volonté nzambe nzambe nde soko mutu abongisa ngo ke bobengisa mosali na kato mwana nga aya ngolu ne komonisama na nzela ya donc esalamaka omona te kundimi alandine kaka loyenge kate mususu na ndenga campagne alandine kaka campagne moko ndenge tozwaka bafisha kei kote moko campagne musana na nzambe wana nzambe atindi ake kuna ake pe nzambe pa nemoni si musana nzambe wana prier pe mpona ya biki azongi na eglise na ye aye kotatola nzambe nzambe asali kuna kasi nzambe moko kaka ye wana tosambelaka molimo mosusu ye moko kaka wana nzambe akokosala nzambe tokumbisi nzambe eza nzambe moto asali moto mosusu te moto asali bomona teke bapaster wana baleki na nguya mpota mosusu bandimi mosusu bakendaka ndenge wana bapaster mosusu mpe basepelaka te omona neti paster wana mosusu na mwana tomonake ye aleki na nguya ke biso donc te tobongisa nzambe azwa lokumu totangi verset mosusu papa ntango na biso sorry alleluya mama moni akambu tozonga nano na ama likambo na biso eloko moko toloba sikoyo nzambe na biso oyo tosambelaka aza na bomoi aza na nguya abongwani te asalaka lolenge alingi na baserviteur na ye asalaka grâce na moto alingi tokoza biso badon eza complet l'église mais na bagrâce oyo nzambe asalaka ekokokana te moto toza bapaster moto aza na grâce na ye baministre nyonso moto aza na grâce na ye mais likambo tozoba sikoyo mama oyo tozobama likambo moto asimba oyo aza nango akosama te epai ya bapaster baministre akosama te pa ancien epai ya directement osongolo te simba kondima omoni tozoba bato babungisa kondima ata na biso tozali mpona baproblème ya vie sociale badifficulté bato bazokwesa kondima oyo ezali ya motuya oyo ezali tike pake poma biso na lola babike soki oza na kondima te
nzamba ko zana agréable te nzamba ko se plana yote faut ça ko nyoko nzamba se plana pour la sénégal se plana yo kondima ngo zali mo na likambo abi celui qui croira qu'il a sauvé sali na biso na kati na kondima zali paquet kondima zali nyonso pour la vie na biso ngo to ba likambo ba to belé ba bungisi kondima na bango pour na bien matériel na ba faux prophète na ba faux pasteur ba faux enseignant ba ye ko enseigner batu na makamba lukuta pour na bien matériel pour na bandime tango siko ba lingi ba prophétie quand on parle de prophétie, on va pas quoi ça kondima na bango. Ya mo simba oyo za nango. Oyo za nango za ni kondima. Makambo lobi mama oza na nzela. Problème to za nango, to ko benga musali mo susa utina libanda. Soka za nzambe meza mabete. Mais tout na rappel volonté nzambe. Amen amen amen. To za rappel molimo discernement. To za ka ko bindima ndimate non. Toko zaka bindima ndimate. Mais faut tout na kanzambe nzambe. To za na posa to benga musali mo bo to ebika za musala yo. Lobi la biso. Ndenge bapoto bazalaki basa n'importe bayoka mulimu santu likamyo tu bakosala fuba tu na mulimu santu sala ni so mulimu santu bosala so bosala bosala te même apôtre Paul a linda sana biso makamto bana kosala presse abano la directive ya Saint-Esprit ya monique na tango na bango et ça les agis différents na tango na biso na mangoma ba complication comme ba kondima eza penza ya koyika mpiko te bato kondima ezali ya koningana kwenda munda po nini ayoka na gauche ayoka na droite azomona tin alanda côté gauche na droite donc ba comme le connaît casse ba azomona mpepe côté no mpepe memi ekei po nini ba passe le kimi na kati na mukili ok ba passe notre bi e ko sila te le verset ya robatisa to tanga verset bona moni camera mina pesa ba passe ko sila te tango na kati na mukili mais loko za na mutu eso alingi to simba kondima amen amen makambo na biso kolia kolata makambo susu ye muka bindenga usuna soto tse kondima liboso to ko se matin ba faux prophète ba belé ba faux pasteur ba ventrer mo boye bazo ko sa batana comme na nzambe ba se belé combien de basi bo mabala likolo ba faux basali combien mi bale belé ba le kufeli likolo ba faux basali po nini makambo likuta kondima bato ya susu malamu te bato bakuna doute ba musu ba komba crédit likolo ba basali moto zolo ba makambo ya ba prophétie likuta total makambo ba comme biso na 1 Thessaloniciens 5:19 à 22 ba lo mina biso bo ekeba il faut pas prendre toute prophétie comme de l'argent comptant. Babitozo ba prophétie tel comme mbongo to simba mboto tanga te. Avec nous devons examiner les prophéties, retenir celles qui sont bibliques et rejeter les fausses. Faut aux aller biblique. Ba prophétie biblique il faut examiner. Aux biblique to jouer mo. Aux biblique to rejeter mo. Mais si ko to kuma kondimanion surtout. Eza lokola bala ndeke mona ndeka ye lokola zo mona te batia libanga ameli batia lititi ameli azo batia lititi batia libanga batia sokinini alléluia bike to tanga na 1 Thessaloniciens 5:19 à 22 bike ne tenez pas l'esprit ne méprisez pas les prophéties mais l'examinez toutes les choses retenez ce qui est bon abstenez-vous de toute espèce de mal alléluia donc moi na bato sana mulimo discernement professeur ko bima to ndimera mbindimila te po to ko ndima prophétie pa mapamba boy muto aye ba ndiko sakola lingo mbimba ko bandana basali mais est-ce que to examiner ngote to ndimi mbala moko zandre ngwate tant professeur ko ina kata lingomba na musalo aye côté ya bino bien musale kana kata église bien za kadali musale na kata église na kata ensemble to ko ndima mbala moko te mais faut examiner to examiner na molimo discernement na saint esprit za kata na biso to ko tuna nzambe est-ce que professeur ko e uti pa na yo be uti pa na yo te ozomona tango to examiner ngo to zu o badi to zu ko ya malamu pour l'édification de Christ on va te rejeter ngo to terminer na ba prière et que le monsieur bika ba ko na professionnel na église na bien na moni ba to sing ba ko fa lobby to ko ndima ka ndengona te peut-être je ndaki ça ba bika ndeng prophète mo ka yebi i pasteur mo ka yebo ala bien l'église na bien nzamata lisingai ba to sing ba ko fa na sanza oyo ba ko landana siko bino mbala moko bondimi mbala moko sans examiner beaucoup mi ko banga siko l'esprit de mort beaucoup mo ko l'esprit de mort pour éviter ce qu'il y a le couteau sur la solo non faut examiner tu examiner est-ce que professeur bimi tout ça nous condimna tu dis c'est Jésus c'est Jésus vivant azakati na biso moli musa azakati na biso to ko banga te tu examiner tout le que nous tout nzambe est-ce que professeur ou t'es pas nzambe ce ou t'es pas na gloire à Dieu to bon de pour l'esprit là des morts exaltés mais sur tant ça cause bino pour la zombon na pour mingi ba ya ko frate ba to ba benda mbongo asa faut aller vrai propose o boya na bo frère na prophète
boke bopesi omuntu mutu aya basala mulongo kuna na osako la vie na moko akosi bino azumbongo na akena comme commerce il faut examiner basala nzambe to examiner la prophétie nyonso tout tokoboya te tango ekwe examiner to tuna nzambe a répondre quand nzela molimo santo zakati na biso alléluia amen yango na bandeko na Romains balobi na biso boye na Romains 12:6 puisque nous avons des dons différents. Nous avons des dons différents selon la grâce qui vous était accordée. Ce qui de celui qui a les dons de prophétie exerce selon l'analogie de la foi. Pas un don de prophétie, à selon condiment, le Seigneur avertit les anciens qui sont responsables de l'Église de ne pas laisser les prophéties égarer des troupeaux de Dieu. Ah ouais, bazoko averti. Seigneur Jésus, azaloko averti. Habito tika ba profession ko panza ba mpate na nzambe la kat na lisanga. Ba mpate na to tika te. Ba sali bo tika te. Ba prophétie oyo e ko panza ba sali, e ko panza ba mpate na kat na ilanga na nkolo. Mais ce qui j'ai contre toi, azuba na lingombe, c'est que tu as laissé la femme Jézabel qui se dit prophétesse, enseigner et séduire les serviteurs pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent les viandes sacrifiées aux idoles. Alors, ma benga la moni bino na lingombo bozali. Yeso zo bana nanzela Jean. Poza na Apocalypse. Ma benga la moni lingomba ye bisa bango. Ba tiki prophète ali Jézabel ay même ba prophète alikuta, ba prophète alikuta pona komisa basala na ikobo on va nzela mabe. Abalisa bango ba nyango bazali sacrifier na bibwele. Alléluia. Maman, faut keba. Faut examiner. Bah combien belé. L'esprit de Zébé. Comme il a pas assez belé, bah bébé va prophétesse. Bah où tu penses en mettre prophétesse wana. Bah Zébé. Au moins bah divorcer bala. Et ça ne voit maman tout le monde na mangombe belé. Bah Zébé va comme belé. Bah mon so bimika ba prophétesse. Bah il va professeur le kuta. Esprit qui kobo bon pas c'est du pasteur biga ba c'est l'esprit de c'est du pasteur ba biba pour nous c'est du ça dans Zambé yango ba combien tanya honte yango avec la femme de Zazabel qui se dit professeur enseignait et séduit les serviteurs ba serviteurs na ba ministre na kati na ba ancien na ba diacre na kati ba no c'est dit ba ba ça l'impudicité ba ça les kobo ba li c'est ba viande sacrée na ba idole sacrifier na ba idole. Tant que nous mona, ba se belé na tana biso mama, ba bimon sur la prophétesse. Ba prophétesse, ba so mo so tali la pli pa ba prophétesse en bandumba. Ko séduit ba pasteur, ba ko makangu na bango, ba ko mibal na bango, ko séduit ba serviteur, bu ko za ancien. Ba tout temps makambo etanga mi on a Apocalypse ko ça on appelle attendre. Je comment na ngo déjà. Yango e comment ma? Makambo to zo mona, eza makambo de lote. Et Zalaka peut aller continuer le la Satan na kat na mukilo mo danser yango mama simba kondima na yo na bino bozo na ba prophétesse wana ba prophète na likuta bo keba batila ozango donc ozango ya kondima batila kondima na yo prophète moto opeso tika wa de cieux prophétesse moto opeso tika wa de cieux ministre moko te batila kondima tiko olanda malanda ngomba ko landa kana sima non ozana Yesu kati na yo ozali prophète à vie na yo prophétiser pour la vie na yo pour la bana pour mbana yo ozana nguya lilobaza na nguya Yesu albi ki na pesi une autorité pouvoir puissance ya ko marcher sur les scorpions c'est que scorpion zane ba démon Satan a dit c'est pas le symbole de Satan pourquoi yo olanda sima prophétie ba ko saka biso tango na ba sali zo ko sama bande ko nanga Nzambe asunga biso simba ozanango ozango mbongo te balbi mbongo te ko ndima simba la foi eza paquet donc makambo eso mwana l'église ebungisa kondima bandi ebungisa kondima te non ebungisa te tolanda basala likuta te batela kondima mama papa na bondeli yo mosala Nzambe batela kondima na soko za na don ya kozala ministre sala ndenge Nzambe azotindela yo sala ndenge Nzambe azotindela yo koluka te ke ozala séduit na ba faux prophétesse. Ok, na moni prophétesse moka bimi kuna dongi asa makutina bengi saye aya ko sakwa ngomba non bampate baza Nzambe baza prophétesse wana te
batela bampate na nzambe ndeko na nga rendre compte ceux qui otiki baza les garé babike okokeba baza les garé te baprofete bakimisa bampate na nzambe te na kati na etonga soki obengi moto ana kokimisa batebele bazonga nsima mama na ngai likolo baprofesie ya lokuta kokanga bandoki kokanga makambo ya lokuta kofonde makambo ya lokuta mpo ye azwa succès bapese mbongo mais moto ana atikali makambo mabe moto atikali na image ya mabe na public bien na lisanga ya famille na ye yango bandeko tokeba batela kondima na yo kondima yango mabiso na lola lingomba moto mabiso na lola tokena lingo mpo tozala enseigne tozala édifier tosungana tozala kozonga kolesi masiya mokolo koya tozala enlevé bientôt Jésus qui se levait mais baprophète mpe bakoma ebele baprophétese na basala ya likuta mpona bapengusa bato ebele misala ya satana mpona satana aboyi kokende ye moko na bademo na ye bato nyonso bakondimela ye kondima ekita mpo bakende nzela moko na lifelo na laki ya moto tokeba mama loba soki eza mpa na yo mpo onzama apesaki biso na lobi totangi vexation totangi yango ya apocalypse na 2:20 totangi yango le reste mama ozalika makobakisa mpona ntango na biso ekomi mokuse to 6 nzambe azwa lokumu moto nyonso to esika akutami abongisa donc tosimba kondima na biso eloko ya motuya yango wana mingi bavanda na bandako basambela so te mingi bakobungisa mpe bakondima bazongila masumu babandaki kosala batikala so bana nzambe te bandimilaka nkolo yesu mase bakoma bana nzambe me babunga mpona kaka ya basali na nzambe donc ezaka baprofetese te ya papa baservite nyonso tu donc mingi babungisa kondima na bango ya basali na nzambe ya baministre ya banini donc esengeli na bayembi mpe mingi mpe babungisi basali na nzambe nyonso donc mingi omona bike basali yango babongana bango motema te bona bomona moto azongeli mokili donc esengeli tosimba kondima na biso na mokolo ya suka moto na moto akende na ndengolomama bazongela mokili bazonga nzela nzambe tozobondela bango bozonga nzela nzambe ondimilaka lingomba te ondimilaka paster tondimilaka sene jésus zonga na kondima tika misala satana kofuta nekuluzu kosopa makila mpona yo bikisama yesu masiya alingi yo mingi aza na bolingo azozela yo zongela ye akoyamba yo akosepela na esengo nyonso to po ete yo akosala feti mpona yo donki zongela ye akoyamba na esengo nyonso to akosepela donki baoyo tobungaki tozongela nzambe na biso tozonga na nzela nzambe mpo mutu moko te donki mosali soki asalaki bien te soki azalaki ya foye soki mpe azalaki ya vrai abungaki na ye soki asalaki bien te ye mpe azozela esambiselo na ye ye moko na nzambe na ye ye soki azangi bokonzi ya likolo yo koluka tozanga bokonzi ya likolo yo luka obikisama koluka tozanga bokonzi ya likolo nzambe na biso akumbisama amen yango teme tozalaki nango retiens ce qui tia simba oyo oza nango ezali mbongo te ezali bilamba te ezali bana te ezali mwasi te ezali bakompani te ezali bavion te me kondima simba kondima oyo oza nango batela yango malamu eleki oro eleki nyonso tu batela kondima ndeko na ngai ndeko ozonga esima likolo basala nzambe zongela nkolo yesu kristo zongela nkolo yesu kristo bientôt Jésus revient zongela nkolo yesu kristo akuta na kondima akozwa bato baza na kondima ntango balobi kondima ngo fo ezala na bacondition tambola na via sanctification via purification via masumu te kondima ngo yesu kristo azali koloba tobatela tosimba yango mpo ye azali kozonga kala te akuta biso na kati na elanga na ye luka esika soko sambela so esika moko te luka esika bayali kosambela nzambe solo ezali ebele bondela nzambe atali so esika solo mpona okolisa kondima no kondima ekolaka na liloba na nzambe kondima ekolaka na koyoka nini eloba na nzambe yango wana tokofandaka na bandako kofanda ndako koki te ndeko na ngai barevelation mosusu nzambe apesaka basala nzambe ya solo bazali baministre ya solo bazali oyo baza basusi ya bampate bazali soki nzambe azali na biso nzambe ya solo azali bo basala solo bazanga bazali donc bazali esengeli nde tobondela nzambe ata okuta wana bango soki kombi oyo ya fo mais ya vrai baza kaka bondela nzambe yo sambela na solo bondela nzambe nzambe akolakisa yo kembo lokumu ezonga pa ya nzambe apambolo papa apambolo mpe mama diakonisi mama wana assistance na yo
Topesio, grand merci. Topesio, grand merci. Topesio, grand merci. Adonai, Père. On a assistance à Molim au centre de l'Église Longo. Ouais, pesi biso ma kokia ko sosola. Maloba oyoti pesi biso nzambe kabula. Na bande ko na biso. Tikate pambola mokumbi sa manzambe tozali ko pesa to zonska baga merci par nzambe. Pote biso l'exemple pour estime utiliser. Wanto to kabule lo ona bande ko na biso o balandi biso nzambe. Tikate bande ko na biso balandi biso ko ba pambola manzambe. Zonsa ko ndima batebele ko sa ko ndima nkolo. Pesu no basale bele o ba kwesi ko ndima na bango tant ko benga bango ba ministre ba kwesi ko ndima ko ba matériel bazonga na nzela nkolo. To benga ni ngwana so fo prophète ba bongo la mitema batika misala mabenzambe ba esprit Zazabel ezana ba prophétesse to benga ni na komo so masia batika ko pengu se bana nzambe batika ko pengu so ampate ni nkolo batile ba ampate patlo zo nzambe to senga za la beni tika te maloba oyo pesi biso ja place na ba ama bande ko changement ko nzambe na kombo ne so Kristo de Nazareth to senga sango na kondima amen. Alléluia. Amen. Merci Nzambe kam takosa la biso ngolu eza ngolu na ye bolingwa Nzambe nde esali ngolu na ye nde esali pona tokuta na lisusu mkona lelo Nzambe apambola moko na biso partout oyo tozwami Nzambe apambola babone ya kala babone ya sika Nzambe apambola bango ya mingi Nzambe apambola bandeko nyonso to oyo bazoko kabola liloba Nzambe pona bamisusu susu babikisama Nzambe apambola bango azongisila bango ya ebele soki Nzambe te nane lisusu mutu akokosala bobele ye yangwana merci mbala sima nangola Nzambe ciao kimia à la prochaine fois. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,